Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Si trop cher téléspectateur na bi, vraiment vraiment boza ebele ya kolanda émission na biso na www.congofrance.com. Là vraiment, je vois mon boss Josué Didi Pumba, grosse mouli ya mesa kobenge te commercial bazwi wapi. Je vois encore notre manager, monsieur Junior Bookson Bukasa Ampere okande na bagrosse mouli na ntina ye natangi bafitu ya boye jamais ezala bazwi wapi. Avant baleka, fo basenganga nzela. Keba, so basenga te, bakoleka te. Naomema bango tu na système ya Wati Zeto. Ah, merci beaucoup à Hans Luzolo, merci beaucoup à Mike la Duchesse, groupe Boalo Yenge. Naza nga moko te na plateau na nga, naza na invité na nga, Muse Kindingu, le grand sapeur. Ah, na makasi toujours ya muna artiste azozela bino bacaméra babi plateau na ngai eyindi a na habillement. Mais quant à moi, déjà j'ai dit bonjour Kindingu. Ouais, bonjour, grosse mouli, la taille qui double le Joe. Babi Chero aza na taille ya ba Rihanna, ya ba Beyoncé, asalaka émission elengi, après asekaka na français. Talaka Francis Vemba, le patron, le patron, moto aleki Kongo mobimba na mbongo, ntina poto moko te. Ok, merci beaucoup, grosse mouli. Vraiment na ye Muse Kindingo, balobi bazongaki poto pamba te, bazongaki poto pamba te. Muse Kindingo azongi na force et toujours encore. Nayebi te, Muse Kindingu, est ce okolakisa vraiment monde te? Babi Muse Kindingu azongaki pamba te. Tomoni Muse Kindingu na mutuka, mais Muse Kindingu, nayebi te soki obanda olakisa déjà monde atie contact na yo. An toyebi te mutuka wana ewuti wapi, nani oyo apesi Muse Kindingu, mais yo toujours okozala mieux placé mpona koéclaircir bato nyonso vraiment bazolanda biso monde entier. Ouais, grosse mouli, omoni makambo oyo bato ebele bazwa yango ndeti aventure. Moi, je prends la sape comme mon travail. Donc nazwaka sape lokola boulot na ngai. Ebele balataki wana, ce sont des aventuriers. Muzeki ndingo aya na innovation na makambo ya bilamba. Ngamu nakotisa sape epa mindele. Ke mundele lelo akoma kokanga sape ya photo na banzela, ngamu na ya nango. Namema sape ntina Halle de la Gombe. Namemi yango na Wallonie Bruxelles. Nayo mema yango na Tazok, na école américaine. Ti oyo omonaki epesi projet lelo, basapeurs bakendaki poto, bazongaki kini. Ngamu na banda idéologie wana, ngamu na créa ke sapeur fo ezalaka na orchestre. Nga nasala ebele na makambo ya bilamba na kati ya mboka oyo. Yango omoni ke nakendaki poto, nazongi kini, bato ebele babonanga niama. Atala aventurier ya koko akima te na poto mpo bavie na nga bamotanaka Bumbai, bazalaka na baespace baprésident Wasem Diankota, l'homme après Jésus, ya motema mama ya mama abe Miki le Palmador, bazalaki na bapalais ya bombanga. Bave nanga Modogo Janfako, Fere papa na Robi Janfako, bachinois de Kine, bafaisala le diable, bango bazalaki na place ya kobombanga na kokima na nga na poto. Mais tellement projet ezalaki ya ngai, tellement je suis connecté avec monsieur Louis Vuitton, monsieur Yoshi Yamamoto, monsieur Jean Castel de Bajak, bango bazalaki bacollègue nanga, bando olinga trop tozala na bango. Natali place navandaki na poto, Saint-Élysée, hôtel Méridien. Natali mpe baplace oyo nakokima ya lowa Masina Pascal na poto, ya loka naolinga nabebisa vie na nga moko. Tala lelo nazongi kini, bakabeli nga camion et pas grand prêtre Francis Vemba, avec beaucoup de respect que je vous dois. Babi patron lui-même, moto aleki oyo na mbongo ase te, wumela koleka fleuve Congo, simba nzete. Tala lelo nazwi mutuka, tala lelo nazwi mutuka, epesi valeur mpa basapeurs. Faut olakisa mwa contact yango, bato oyo bazwa te yolanda biso. Oyo yaya na obenga o grosse milo oyo, tala otuni grand prêtre Joshua, koyebisa yo babukani bukata. Ampero. Oyebi makambo oyo yaya, sape bandi na difficulté, tokomolinga tokomisa yango na facilité. Makambo oyo biso tokozala pressé te, mais toza prêt. Faut être prêt dans la vie, ozo comprendre, grosse muli? Ndeti eza boye, contrat ya Belgique eya, fo tomema 18 personnes. Nayebi ke na omema yo nanu te. Poto yebisa bosi no basaliselo bapasseport, makambo tu ya tu. Ndingo nazalaka deya na bapasseport, na voyageaka nanga deja. Kasi ozokende poto, kozwa yango bajete ngai na elobaka lowa baaventure, toke poto. Ok, merci beaucoup. Tozokontinue na Kindingu ya Kindingu, mais nayebi ke bopanzana ndenge nini su bokomi bozosangisa su basapeurs mpo bovoyage, bokende poto, Kindingu? Te, Léopard de la Sape, c'est une grande équipe, équipe nationale, équipe nationale epanzanaka te. Nayebi te, bapanzi bino, bopanzana, botikala yo na bakindingu. Bopanzana, bokenda na bekeko, bokenda na banani mosusu oyo kaka ndenge bolobaka wana, bokenda mwa quelques personnes wana. Mais Kindingu, nayebi te, eza kaka mpo baconvaincre bino bosangana kaka mpo bozonga lisusu poto to ndenge nini? Mpo nayebi ke bopanzana, mpo nga Grosse Mulu oyo oyebi boza ya ngai ya kati, nazwaka mpe toujours bainformation na source. Grosse Mulu ayebi ke bopanzana, nayebi te soki okocontredire. Mama forme etake nga président Léopard de la Sape ekokabwana te. Bapetits oyo baobeyaki bango base retrouvaki, bapetits oyo basala lowa babunga na tie bango en cas écart. Lelo otala même na football, ekomi bajeune basapera mikolo rien lata na obokola bana. Nga na cadre jeunesse montante, ozo comprendre? Bajeune oyo baa na posa base retrouver, bacomprendre idéologie. Je suis le premier sapeur oyo nakotisa basapeur parlement, bake badéfendre cause ya sape. Nous sommes des produits non exploités. Lelo mundele akoma olongwa poto ayo oluka biso. Bino bomona yango kaka baaventure. Mundele kala bando oya mpo na guerre, mpo na aider bato oyo bakufi, baorphelin. Le mundele akoma oya mpo na bilamba, timbela richesse. Tellement mundele atimbelaka richesse dans le premier, biso toyaka na nsima. Lelo nga so bakoma exploite nga pa mindele, Congo bokotisa sur rien. Nga na nde omona nga boye, naza lar, nalowa bacolbat, nalowa badiamant. Nde omona nga boye, Gos Muli, naa na posa bajeune baévolue. Omoni sape kala na lelo eza ndenge moko te. Ya kala bafinga sape yaki ya bavoyu, mais lelo bapato bakoma considérer sape. Sape ekoma okotisa un plus na société, ozo comprendre? Na parlement so olati mabe, baobenga na yo. Na église so olati mabe, baotia na bansuka. Il faut bien habiller, ozo comprendre, Grosse Muli? Makambo ya bilamba oyo, il y aura des victimes. Ok, merci beaucoup. Nayebi te, nayebi te mutuka oyo bapesi mpo kaka bokokana na Papa Griffe, parce que biso mpe toyebi ke Papa Griffe azalaka na mutuka. Yango wana basombi Papa Griffe, yango basombeli yo mutuka mpo bokóma na ye ndenge moko. Nayebi te soki okocontredire nga, mais il faut éclaircir na bato nde bakolanda biso, mpo question wana eza bayebisi nga soki oyambi muzeki ndingi otundela biso ye, basombeli ye mutuka kaka mpo as'affronte na Papa Griffe. Mais yo toujours oza mieux placé mpona koéclaircir monde entier oyo ekotala yo. Mutu wana ozotanga soki Papa bangi? Papa Griffe. Ngai nayebi ye, Papa bangi, amelaka bangi trop, ozo comprendre? Ngam na faire komema ye pa premier ministre Adolphe Muzitu. Tokenda ntina primature, lar ebima muyaka sali loka amela lar camion wana otambola. C'est pour moi oyo azotambola nango eza idéologie na nga. Moto epesa camion wana, lelo ngai nazwi yango individuel. Ngai naosala makambo oyo esalama na sape. Nazwi camion na sape, nakenda poto na sape, nasomba ndako na sape. Ye azosala makambo en dehors la sape. Ce n'est pas sapeur, aza sapeur te. Kotanga nge na makambo ya sapeur te. Moi, je le connais tant que déserteur, ozo comprendre? So babi balandela badroit, bakokanga ye. Cette personne, bakokanga ye, il faut l'arrêter. Donc il faut bakanga ye. Aza mutu moko boye, Grosse Muli, aza na badéfaut trop. Bato balinga bafaire chuter la sape congolais. Lelo tokocomprendre te, toza évolue na monde, mais bato balinga bazongisa biso balesheki baale. Okopa Grosse Muli, jamais litabisi eleka mopiku na ebele. Ngai na ya na bolingo ya mikate na nzungu, pusana moninga, espace abela, pusana moninga, bango bakangama mapasa. Pusa na Jefer Mikwete pafa. Avanda, pusana ovanda, mais bango bakangama mapasa, base retrouve bateka bango litabisi. Ce sont des matabisi, bango basapeur te, matabisi ya basapeur. Grosse Muli, makambo na oyebi so fo kokangaka yango. Dans les makambo, il n'y a pas de sentiment, il y a que des convenants. Makambo oyo, il y aura des victimes et les orphelins. Makambo etali yo, tozokota ngo na loyenge. Elowa nga na journaliste te be Grosse Muli journaliste na bando combattre yo, esimba te. Fo yeba makambo oyo ozosala, ozo comprendre? Ok, mozeki ndingo, nayebi te atako balobi basapeur, nayebi te bagriffe oyo mpo nazomona pa ah nasa moi boye muna artiste nango mona oyo, nayebi te so eza nini muna, nayebi te so okobenda yango bachapeau, bakane, bakoyi, nayebi te. Akoki koexpliquer mpo oyo aza grand sapeur, aza sapeur du monde oyo akendelaki yango même poto azongaki, nayebi te. Okende na biso no na babilamba oyo, surtout koi, soki koi, soki nzoto ya nini, nayebi te. Mais yo oza mieux placé mpona koéclaircir bato nyonso. Ye muna nafongoli mpo mona oyo éclaircir bato. Mosoki ndingu lelo so nakomotanga bakomba bagriffe, elo wana osalela bango promotion sans le savoir. Bana poto boyebi ke nde nabeti boye, oyo aza na coup d'œil. Yo moko ozomona costume ezanga nini, ekatana na bakata yango. Mundele asilisa yango te. Mundele, j'ai oublié na otanga nkombo nango te. Moto ya mayele akoloba sapato oyo moto asala yango abela maboko. Mundele ati lelo bakoma oliesa ye: amène moi de cuillère, amène moi de canne. Donc aliaka te. Ozo comprendre? Ndingu toke na oyo. Oyo eza elamba Adam na Ève. Genèse 3 verset 21. Soki otali Dieu n'a jamais voulu voir la nudité de l'homme après le péché d'Adam. Soki otuni Lionel Bonalo ami de Karine Benzema, otuni otuni ba masta na kidala yaka lobela, yaka lobela masta, otuni ba Abraham Piana, otuni ba ba Rambo Showbiz, otuni ba Bobby Abuda bayebi. Otuni ba Jimmy Achoki mwana France ya solo. Otuni ba masta na ngai, otuni ba, ba... Nayebi te muna soko kozwa mpe kidoda tokota kaka na plateau babi monde yango ya basaper makambo oyo balobi grosse moulure akoti yango tokoyoka mutu te na 2016 oyo jamais mpe toyoka muna tokeka kaka na wati zeto ah, makambo yango yango oyo muna soko kobenda yango Makambo yango yango grosse moulure alobaka aloba aloba te mais nakoloba kaka mpo eza verite mpo tozosala mosala nayebi te soki okota na plateau na ngai kidoda tobeta beta masolo kaka ndenge ezalaka mpo grosse moulure azosala mosala na ye moulure azobenda deja ba griffe azobenda deja ba forme mais nayebi te quant à moi déjà j'ai dit bonjour kidoda. Ouais ouais merci grosse moulure babi talaka vrai chéri chéri aza na beauté ya charama chéri aza na beauté donc ata fleur rose oveke sayemba donc eleki quoi ekosa wala grosse molisi oyo eza vrai chéri oyo eza léopard de la sap black te bayaya oyo bazala na kati ya mamvula po ebele na kati ya masolo oyo ce sont des innocents bazalaka te biso nde motu tokomisa bango basaper ngai na masala ngai mozeki ningu saper parisien quoi mais bokabwanaki namoni bozongi bazokosa bino te boye bosangana mpo bozonga to bazali kaka na besoin basangisa bino bozonga lisusu ah, omoni sikoyo biso toyeba nde idéologie comprendre biso motu toya na bango na sape ocomprendre quand on parle léopard et la sape bayebi ke bilongi oyo ba vrai jo ah, saper gidoda na bakini mais ta design ta niveau design chéri nanga donc naloba soni bayaya wana biso motu toya na bango na kati ya mamvula eza kokosa te wana mokili esi eyebi yango bamasalanga bachinois de chine na paris bayebi masolo oyo bazala te na kati ya mamvula sikoyo biso todeklara nini tosala bilan tomoni tozokende ba 10 a 15 ans chancelier mobondo osala eloko moko te tu vois mais tomoni bauti okabola kindingu mutuka eza kaka mpo na akombata epapa griffe to nini te omoni car oyo tozwi en tout cas nakomisi nao nzambe mpo ye nde moto apesaka biso soki mwana mai azwi il faut kosepela il faut pas kozala complexe vemba akabeli ye motuka mpo bokutana na, na, na papa Rose moto apesi biso motuka oyo eza grand prêtre ya ba grand prêtre francis vemba dit l'homme après dieu donc l'homme après dieu mpo aza na gentillesse ya kokaba kokaba epana eza lokwa bonjour eza lokwa bonsoir bamama wivine moleka l'impératrice mama wivine moleka mère alobani na chombo vous n'avez plus d'unité veuillez recharger votre compte mère merci mais il faut kozala na mour ya mikata na nzungu bakweyaka mapasa bakweyaka misatu mais keba fo kozala na mour mais makambo oyo ya bilamba ça appartient à moi kidoda et mon ami muzeki ningu mpo tozala na kati ya mavula bokotisa ekeko na bafere oyo te mpo nga mpe nayebi ekeko aza na kati ya bafere oyo te ekeko aza masa na biso mais eza plan du temps omoni promotion mutu ezalaka yo moko tanga nakuti yo na muzeki ningu okutana na nga otuni nga muzeki ningu ti nabi nini jeza bien wana nabeti rtga nasali boulot jete mare omoni biso soko oyibi biso makolo tokima yo ozwa yoga yoga forme okufa eza bot ok muna bende nayebi te bajipe oyo nayebi te so bajipe ya basi to bajipe ya mobali to griffe nakoyeba te mais moi mot de la fin no vraiment to chute na biso po to clore na ah bon ya marie ya ntoye eza marité françois girbo cameraman zubengo bendango paretala c'est marité françois girbo akona pas a demandé un père ya marité françois girbo napesi mbote na ve modogo jeff franco ferre napesi mbote na masa na nga chinois de kin john sambi bamasa bolemba idéologie te quoi bobunda omoni mpe biso mare julie westo napesi ye mbote ah, grace mbisi la cerci napesi ye mbote mwasi na nga na mwana na nga na belgique sarah immaculée sarah immaculée na belgique. Ma femme que j'aime beaucoup. Donc chérie nazoya, comprendre? Ok, merci de comment je to clore na yo. Ba trop gentillesse okoma gentil pine, okoma gentil wewa. Mais j'étais. Ok, merci pour to clore na yo vraiment na ebité. Tikali ka mutu. Pe vela nga Werrason atikala nga te. Nene président JB Mpiana atikala museki ndingu te. Oui, to yebi mais. Kakol Oumela, maître de son double revolver. Maison mère mobimba, oui. Oui, ok, merci beaucoup. Mais naza na besoin, naza na besoin kaka kopesa mutu moko kaka mbote po to clore no vraiment papa griffe tokabwana na biso na yo. Papa griffe. Nayebi na ngai te. Nayebi papa bangi, ye nayebi ye te. Nayebi papa bangi. Mais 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 omoni makambo bafingaka biso ba voyou, ba illettré. Moi alati elamba luka mosala, bato maboma. Tu vois, ça tasse ko lelo mais bapesi biso valeur na Congo. Toke poto tokimi te toye. Oyo basango bakima, basoda bakima, balanga nzembo ya minene ya mboka oyo bakima. Papa Lokombe akima na poto. Taka papa Lokombe akima. Akima. Tala sikoyo. Ok, merci na Claude nanga vraiment na kindingo mpo makambo oyo nayebi te grosse moulin opete ba plat awa mais muse kindingo nayebi te kano eza ya nini mpo tochite na biso vraiment toclore na émission na biso. Ouais, grosse moulin ndenge toyebisaka bino sapato ya mese ebangisaka bana classe. Il arrive, mais ça arrive, tout le monde faut ozala kimia na classe. Makambo ya forme oyo toyebisa bango ebele bakoma oyebaka nayebi nayebi oyebi nini bagara mamvula bozalaki te ozo comprendre jamais matanga ezalaka na wenze mutu to azalaka pilipili litungulu me mawa ezalaka na motema toyeba yango na ndenge ya palin makambo ya forme oyo gos muli basanga nte bawela mpifo me tinana il faut pas réveiller le cocobar qui dort et le chien, et le chien hein, qui dort talaka mbwa alalaki olamusi ye akoswa yo okoprendre makambo oyo bakopesaka mbote trop na bana paris sapato oyo nayebi te fe nanga bwa matingu le temple mete bigi toyebi vo chéri joseline ok nga nazo chite na nga question na nga eza kaka na kano oyo nano hein? Jimmy Achioki encore et toujours pas yebi makambo oyo nayebi te kano eza ya nini kindingu musée wa kano nayebi yango ya liboso eza moto asimba yango ve wa bodwin to babotolaka ye pe mais azalaka na kano na liboko makambo oyo fo tuna papa mobutu kano eza mpo na bana mike te oyo eza bapouvoir bapesaka bato na makambo ya bilamba grosse mouli omoni bana poto wana tu balobaka ngai nalataka nalataka ce sont des innocents ce sont des victimes moi j'étais là en paris namona bato misusu bafandaka na bapascal na poto bato misusu bamario bazali basi basukolisaka bango babilamba je le connais omoni poto kala na poto lelo eza ndenge moko te lelo poto ekoma potopoto ya ngai paris ekoma paris foot londres ekoma londokas canada ekoma canada pire donc poto ekoma pasi lara ya na afrique bato oyo baa na poto je vous en prie boya investir awa afrique ya na chantier ocomprendre onga naka na poto moi je fais 45 à l'europe Tu as fait rien Kinshasa. Ebele boteka ba palais ba famille bakoma ba locataire. Botika ba famille na bino bakoma ba locataire ah, bakoma ba souffrir. Yo kuna ozolia ba shawarma, olia ba hamburger en faux, na ba faux balar ba 2 euros, ba 3 euros. Ba famille ezo souffrir ah. Tango mosusu badiaka azoya te. Loso eza te, pondu eza te. Bana poto, nga pona ndima faut tonga palais. mpo nga na paye parle na kini bakabeli nga camion na kini nakenda poto na kini club nda poto chite na biso na yo merci beaucoup à David euh, merci beaucoup à Malolo Nzamba ba mama Loris la Congolia nayebi te tokomi na biso vraiment ko chite euh, Malolo Loris la Congolia na Château Rouge eh, je salue ma maman chérie que j'aime beaucoup euh, nani olobaka Château Rouge tu connais l'endroit Moi, je connais Koto Maman à la droite, Diego Mizito à gauche, salon Facebook, Mbuta Lombi. Faut pas la London ah, City pe. Mbuta Lombi na kati ya Paris. Blague te. Moi si tu solol on te solol, si tu solol pas on te solol pas. Julia Luxembourg vrai chéri. Ouais, numéro na biso kaka batutu balinga babenga biso plus 243 99 82 97 363 99 82 97 363 wana soki obengi eh? mati njobe mokonzi ya basheri motema ya cedrik mungongo masa na ngai nodi kufu kabanange junior bino boyebi makambo oyo bana poto tala mwasi oyo tozoya nde na poto Blaise Matudi. Blaise Matudi international tala mwasi oyo oyebisa ngai muzeki ndingu cherche moi ma femme cherche moi les femmes. Grosse Mouli, ozobala joueur à Paris Saint-Germain. Ça langage que Mouze Kindingu nga na osala mosala Kindingu na tikaka na mutu moko pesa mbote vraiment po to clore émission na biso papa role so pesi bato nyonso mbote mopesi papa papa griffe mbote te pesa papa griffe mbote oyo azolanda biso mpenza kozwa temps mpe ya kolanda émission na biso mbote puis to clore émission na biso. Omoni yo mbote na opesa fo mbote tika mosala ozongela kisoda. Biso toyebaki yo masa basumba na nganda basa bajango baselembene babamolona les gens qui tuent les gens kombo na kala ezalaki kombo c'est mumpa chien méchant. Donc yo ozalaka chien méchant, so okutana moto oyo eloko litoyo bando obikisa te omontre obi opération gorge kala opération gorge bombe 89 bombe basala opération golf. Donc ya balusa train ndomonaka mpe il vient du village, ce type là. Donc c'est pas sa père kotangaka na makambo ya bilamba te, makambo oyo basoka. Ye aza innocent na makambo ya bilamba. Innocent victime. On comprend. C'est une victime. Voilà, otika bino na plateau pour présenter ka bilamba. Merci beaucoup à Mouna artiste, merci beaucoup à monsieur Josué Didi Dipumba, merci beaucoup à Bookson Boukassa, merci beaucoup à maman Emilie Nzemba. Motema ya tous pepele ya Mbetolo. Merci beaucoup à Jimmy Achueki encore et toujours. Hein, on est là, on est ensemble, il y a pas de souci. Merci beaucoup à papa Bovik Maswa. Merci Innocent. Merci beaucoup à Diesel à London. Merci beaucoup à Chassel Mbemba Demidi, hein, babi baboyo po bango banani. Na évité to chuter pendant le numéro de téléphone vraiment pour to clone. Numéro na ngai ezali 089 ba vrai chéri to Paris, hein? Ba chéri o mapena do ba jo ba décevoir bango. Ba jo ba kufa ba nini nga za na ngai. Nga na kidoda comprendre na ça. Da oza no kidoda, ododa dodara. Non, ya na nga ba chéri wana, hein? Ba chéri pena o pena do ba jo ba kima bango da Paris. Ba jo ba nyokola bango. Nga na kidoda donc donc chéri naza numéro na ngai ezali 089 63 800 19. Je répète 089 63 800. Tu es qui encore et toujours. Grosse Mouli, mutu moko kaka. Akezola London. Nila Mpika vrai chéri, Daphine Elonga vrai chéri, nazolela Julie Weton. Merci beaucoup quand nous avons continué David Olito faut que barano na camarade na yo te po wana mbongo ofuta nga te moko mwana mosala na poto. Nous sommes vraiment à la fin de notre émission. Quant à moi déjà je dis merci à David Olito encore faut que barano na camarade no te wape na mbongo ofuta nga te. Keba yo. Keba. Keba, kona pas de yo. Okokisanga mabanga na loyenge te. Donc nous sommes vraiment à la fin de notre Yo, Blaise Matuidi. Ah, quant à moi, j'ai dit déjà merci, au revoir. Et pas même mon autre rosera, bah, ça fait, là, bah, ça va, là, bah, Sarah Immaculée. D'accord. Okokota mutuka mtoto lo. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. Confiance.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.